Bonsoir, bonsoir, bonsoir la Chine. Bonsoir. Bonsoir à tous et à toutes. Bonsoir Karine Mokondi, la baronne. Karine Mokondi nasaleli yo video olanda yango bien. Karine Mokondi bamama nyonso oyo basombaki liputa ya mariage oyo basombaki oyo nazoloba bien nazomarche bamo te bamama nyonso oyo basombaki liputa ya mariage balingaka yo makasi e balingi yo toujours makasi lelo eza le 7 lobi ezalaki le 6 anniversaire na yo Karine Mokondi soki oza na souci mpo na maputa oyo tosombaki nazosenga yo na miniti oyo telema telema koyoka souci ya maputa wana te bamama wana basombaki super wana ya alliance mpo na libala na yo basombaka basuper pamba pamba bakoyokela yango mpasi te parceke basombi super wana mbongo na bango ekei ofele bamama misu basombaka par jour asombi 5 super atia yango na ndako na ye donc super wana elamba ya liputa wana basombaki mpo na libala na yo eza mpo na bango rien du tout eza rien du tout Karine Mokonzi koyoka pasi te kotia susi te parce que osaleli bamama wana dépense dépense eza te bamama wana bazolinga bamona yo ozala bien basentir yo ozala bien liputa wana esala bamama wana eloko te ekosalaka mpe bango eloko te donc na motema na yo soki ezosala yo pasi ke osalisaki osalisaki bamama wana badepense basombi liputa bake na batayere apres balati balati te longola susi na motema a partir ya lelo telema longola basusi koregrete te ata miniti te ata, ata seconde ata miniti te koregrete te mpo parceke tosombaki bamaputa on s'en fout de maputa wana tokolata yango so mpe obali mokolo okobala tokosomba lisusu mpe liputa ekesa ekopesa biso somo te parceke tosombi liputa wana tolati yango te Karine Mokonzi telema telema longola koreflechir ko mingi te ah nasalisi bato wana le mosusu ozo reflechir hein? ah le mosusu na, na nasaleli bamama badepense babillet ba babillet d'avion na bango nalobi na yo esala nango eloko te korona eye karine longola basusi telema longola basusi karine telema baoyo basombaki babiye mpo bakende bavakansi corona epekisi e bango bakende bavakansi on s'en fout na maputa wana on s'en fout na babiye wana on s'en fout Karine Mokonzi telema kokanisa susu eloko te kokanisa su eloko ata moko te bato misusu basalaka tous les jours na avion bakendeke États-Unis France États-Unis France bapekisi bango baya kosala mpo na corona donc Karine Mokonzi kotia lisusu basusi te na badepense bamama basali na badepense bapapa basali kotia lisusu basusi wana te soki ozotia basusi mpo na badepense wana bamama basali baleye yango baleye yango na kombo ekende bamama wana baza na bambongo na bango mama nasombaki billet na avion aza na mbongo na elle s'en fout na billet wana asombaki aller retour mama na elle s'en fout y compris na bato misusu bazali na mosika balingi baya na libala wana baza na bambongo na bango on s'en fout. Biso toza na besoin kaka na yo oremonte morale na yo emata. Le reste on s'en fout. Tozotia basusi te mpo bazofinga yo, bazoloba na yo, bazoimite, on s'en fout. Biso susi na biso morale na yo ezonga tranquille. Bamama wana balingi yo, balingi yo makasi. Bamama wana bazopesa mbongo na bango, balingi yo makasi. Humiliation wana basali yo, bamama wana balingi yo kaka ndenge wana. Depense wana bamama basali, babwaki yango na mai, balingi yo kaka ndenge wana. Bamama wana baza sikoyo na miniti oyo susi na yo, balingi bamona yo oretrouve sourire na yo, oretrouve mosala na yo, ozwa ndako na yo. Bamama wana nde susi na bango yango wana. Badepense, on s'en fout, on s'en fout de dépense. Bamama wana basalaka mbongo na bango, baza na besoin ya bamaputa wana te, parce que basombaka tous les jours. Bamama wana basombaka super moko tous les jours, batiaka na baarmoire na bango. Donc oyo eleki wana ya badepense, soki eza na mutu na yo, bwaka yango, baleye yango. Voilà makambo Mère Fashion azalaki nango ya koyebisa oyo yango wana. Zala na kimia, kozala na susi ya bamama wana te, parce que basali bademarche, basali badepense mpo na yo. Bamama wana baza kuna te, bamama wana bazaka na bolingo epa na yo. Batali badepense te, badepense wana ezosala bango rien. Voilà ma fille adoptive, on t'aime, on t'aime, on t'aime, on t'aime, on t'aime. Bisous.